Ya ba mama. Tozangi botosi bien aime. Tozangi botosi bien aime. Mama Marie ntango ayaki, ayaki mpona koyebisa biso ke Nehemi azalaki memi pa mosali na Nzambe. Me ngonga na Nzambe ntango ebetaki Nehemi, Nzambe akomisaki ye mosali mbala moko, mpo ete Nzambe a utilisaka mutu oyo ye alingi. Nzambe soki se apona yo okozala utilise bien aime. Soki nanu okufi te okotelema mpo nosala mosala na Nzambe. Ata okomi mubange bien aime, Nzambe a utilisaka mutu oyo ye alingi. Ndenge a utilisaki Nehemie. Nehemie oyo azalaki esika ya, bo, ya, ya esengo, esika ya miel. Nehemie abandaki kolia, abandaki komela bien bien aime. Mais mokolo moko abosanaki ke esengeli na continuer ko servir mokonzi na ngai. Amonaki ke mokonzi oyo atroublaki motema na ye, azalaki mokonzi oyo alekaki na nionso. Atikaki bomengo na ndako ye akendaki kosala mosala. Bible ezali koloba ma Marie asosolisaki biso ke eh, eh, patron na ye apesaki ye nzela. Me sikoyo boye na tango na biso bien aime, okoloba kaka ke esika nga nazolesila bana na ngai, esika nga nazali kolia lipa na ngai, nakende kotika mpo nalanda kaka Yesu. Me Nehemi atikaki nionso mpo na alanda Yesu. Me lelo temi na biso bien aime ezali te ke mpo na totombola mire ya Jerusalemi oyo ekweyaki. Lelo temi na biso ezali ke tobima na kutimi. Aleluya ba mama. Tobima na kutimi bien aime, tozokata basinga ya mabota na biso, tosinga libota na yo, ndima okata yango. Bien aime, tango tobondelaka losambo na biso ezongaka na bakoko na biso. Peut-etre na kati ya ndako na bino bobelaka kaka maladie moko, bozalaka kaka na problème moko, bokufaka kaka na problème moko. Bien aime, Soki mutu te bokufaka kaka na problème ya makolo, soki makolo te bokufaka kaka na problème ya tension, soki tension te bokufaka kaka na maladie ya cancer, soki cancer te bokufaka kaka na maladie ya sida. Bien aime, tobima na tobima na coutume. Tobima na coutume pe tokata basinga ya mabota. Nayebi ke libota na libota bien aime ezali pe na mikakatano na yango. Ebele ba ndimela Nzambe mais mikakatano ba bima te. Ebele ba ndimela Nzambe mais coutume nzungu ezalaka pe pembeni. Ebele ba ndimela Nzambe aza na singa moko aningisaka chaque jour bien aime. Oze azali koloba na biso ke libota na Nzambe ezali kokufa po na kozanga boyebi. Oze 4 na verset 6. Na tango ozali kosala likambo oyo ozo yeba te, bien aime, toko kweya biso nyonso na se sans koyeba. Controler makambo elekaka kati na libota na yo mama. Na tango otali libota na yo ndenge ezali, yo nde tango obengami mama ya kofukama, eza yo nde okozala eleve mpo na kokata singa libota na yo. Mais mpo na kokata singa libota, bien aime, esengeli mpe o comprendre ke nani oyo nazali na kati na esika oyo. Alleluia ba mama. Eloko nini ebukana na kati ya libota na yo, bien aime? Eloko nini eza ya kobukana na kati ya ndako na yo? Eloko nini eza ya kobukana na nzela ya bana na yo? Eloko nini eza ya kobukana na mabala ya bana na yo, bien aime? Eloko nini eza ya kobukana na descendant na yo? Maladie oyo ewuta na première generation, bien aime, ekitaka kaka ti na quatrième generation. Eza malade ya libota na biso te, koko na ngai pe azalaka na yango te, mais mama na biso abelaki yango. Bien aime, tokata basinga wana, tokata basinga ya libota, tobela maladie ya Jesus Christ, maladie oyo ekozala ke nabeli, nabeleli Nzambe, Nzambe a traite ngai, nakomela kisi oyo docteur azali kopesa ngai, mais guérison ekowuta epai na Nzambe. Bien aime, maladie ya coutume eza maladie ezali ko detruire mabota. Okende libala, libala ezosimba te, ozonga okende koteka, koteka ezosimba te. Baninga soki bazwi 20 dollars yango atekilaka lobi lobi. lobi 20 dollars ekomi na 1000 dollars, bien aimé. Mais yo obanda na 100 dollars, 100 dollars ekitaka kaka ti mokolo ekokóma na 5 dollars. Alleluya bamama. Mpo na nini? Coutume ya libota. Bondela mpo na obima na coutume. Bondela mpo na libota na yo, mama. Bimisa libota na yo na singa oyo ekangama. Bimisa libota na yo singa wana, bien-aimé. Na ntango problème eza kati na libota na yo, kolobaka te ke singa ebendanaka, mais singa ekatanaka te, bien-aimé. Kata singa ya coutume, kata singa ya maladie, kata singa ya bakoko oyo baderangeaka na ntango oyo ozalaka ya kobotama te. Na ntango ofukami, bien-aimé, loba: "Maladie oyo nayebaka yango te, malgré nakuta yango te. Maladie oyo ezalaki ya bakoko, mais eza ya ngai te na bana na nga. Au nom de Jésus, ngai nakobela, mais nakobela maladie ya Nzambe." Alleluya bamama. Kata singa, olanda Yesu. Kunda libulu oyo efungwama na kati ya libota na yo, bien-aimé. Soki okangi libulu oyo efungwama na kati ya libota na yo, bien-aimé, libulu wana okokanga yango na makofi te, libulu wana okokanga yango na kofinga te, libulu wana okokanga yango na kotongana te, mais libulu wana, bien-aimé, okende kokanga yango na nzela ya makila na ntalo, okende kokanga yango na baprière, bien-aimé. Alleluya. Isaïe 40 na verset 4, Bible ezali koloba na biso boye: tokunda mabulu, mabulu oyo efungwama na bandako na biso. Bien-aimé, peut-être ozali na mwana oyo azali kobota bana bakufaka kaka. Ntango mosusu aboti mwana, mwana azalaki na maboko aleki. Oboti mwana, mwana azalaki na maboko aleki. Mama, bofukama na kati ya libota na bino. Koluka na yo banoko te, koluka batata leki te. Batata leki, ntango bakoya na kindoki na bango, batata leki, ntango bakoya na basinga na bango, baye kosala lisusu baincantation, baye kobloquer lisusu mabota ya mwana. Mama, zwa relève, telema na mwana na yo, mema mwana na prière, bopelisa moto na kati ya ndako, ezikisa nguya ya coutume oyo ezali koboma bana na yo na kati ya ndako, bien-aimé, oyo ezali koboma bakoko na yo. Ezali singa, bien-aimé. Esengeli tokata basinga wana, esengeli tobebisa nguya ya Satana, po ete nguya ya Satana erégner te na kati na mabota na biso. Bien-aimé, kunda libulu oyo efungwama na kati ya ndako na yo. Lidusu wana etikala ya kofungwama, yango wana bandoki baprofetaka, po peut-être ezali na maloba na yo oyo obimisaka yo moko na monoko na yo, bien-aimé. Na ntango tolobaka na bana, toyebisaka bana te okomona mosala yango wana ozoluka, eske okomona yango? Pambola bana, loba na bango: eloko nyonso bino bokosala, halleluya, ekokende liboso, nom de Jésus Christ de Nazareth. Amen, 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 amen. Mabota nyonso, bien-aimé, ezali na misala mabe. Mabota nyonso ezali na bacoutume, bien-aimé. Mabota nyonso ezali na baoyo balandaka banzela ya mabe. Mais bima na libulu, bima na libota ya singa, bien-aimé. Ozali na kati na libota, mais oza mutu ya libota na yo te, bien-aimé. Na ntango libota wana emikanga singa, yo na bana na yo, bima na libota wana, nom de Jésus. E spirituellement, bien-aimé, banda kosukola makila na ntalo, epetola libota na yo. Malgré obotama na kati ya famille wana, mais yebisaka Nzambe: "Nga nakoma ya yo, nabima na libota na ngai, mpo ete singa ya coutume ekatana na nkombo na Yesu Masiya." Amen. Nzambe azali na bomoi, bien-aimé. Bimisa libota na yo na libulu, bimisa libota na yo na singa ya masumu, bimisa libota na yo na singa oyo ebendaka yo, okokaka kokende liboso te, bien-aimé. Nasali osali pa moko, pa moko ezali kozongisa yo na nsima. Eza coutume. Halleluya. Obalisi mwana, bien-aimé, toyebi ke lettre eza famille moto ekomaka yango na batata, mais lettre ekoma na bakoko, bien-aimé. Soki omoni bakoko batelemi Soki omoni banoko bazodindama, yebaka baye na singa na kati ya libala mwana na yo. Lobi lobi mwana ntango akobala, ole alalaka na mobali moko na mbetu, akomolala na mibali mibale. Noko azali mopanzi, koko azali mopanzi, bakomi kolala 4 personnes na mbetu. Makomi elobi mbetu ya libala ekotaka mobali moko. Aleluya! Esengeli mobali abalaki mwana na yo alala na mwana na yo na mbeto ke coutume elanda mwana na yo na libala. Bien aime, ezali ebele bakota na coutume, ebele bazali na ba coutume ya makasi. Mwana akende libala eloko emarchaka ezali te. Mpo na nini? Mari de nuit aza wana na mbeto na mwana. Mwana tango azali ko declarer, supporter, peut-etre mobali na mbeto asantaka mwasi te. Soki ezali mwasi moto ake na coutume wana, bien aime nayebisa bino, na mobali akotaka na kati ya coutume wana, biloko nionso ya mobali ekozala paralyse, misala ya mobali ekozala paralyse, eloko nionso emarchaka na compte ya mobali ezali te. Soki ezali mobali moto amemi coutume na libala, mwasi akozala par terre bien aime, eloko moko akosala emarche ezali te. O mobali oyo mwana na nga abalaki aza pauvre, nzoka nde coutume ya libota na yo yango nde ekeyi ko neutraliser misala ya mobali. Alleluia ba mama. Amen. Me Bible ezali koloba na biso mpo na tokangola mabota na biso. Tokomi na Liki 10 19. Na Liki 10 19, bien aime, Bible ezali koloba esengeli totelema, totelema na autorite mpo ete mokonzi apesa biso pouvoir ya komarche likolo ya nyonso oyo ebeba, ya kotelemisa baoyo babuka, ya kotombola bamire oyo ya Jerusalem ekweya. Bien aime, ya kotelema likolo ya libanga na ntalo, lolenge Moize atelemaki, lolenge Nzambe aitilizaki Ur na Aron mpo na bazala mopanzi ya Moize bien-aime, mpo na bakweya te. Liki 10 19 apesi biso nguya ya komarche, apesi biso nguya ya koniata likolo ya bescorpion. Alobi toniata nioka na mokila te, me toniata nioka na moto au nom de Jesus. Alleluia. Bayini oyo balukaka biso bien aime bakoya nzela moko me bakopanzanaka na banzela sambo. Ba reunion na bango bakosala na nzela na coutume. Haleluya! Bakopanzana au nom de Jesus. Eloko nyonso bango bakobongisa mpo na biso na bana na biso bakokweya au nom de Jesus. Bien aime, tosimba Yesu oyo azali fondation. Oh Yahweh, tosimba Yesu oyo azali libanga na ntalo. Mikolo elekaki nalobelaki mwasi lamuka, mwasi ya mayele akotonga ndako na ye na kotelema. Bien aime, awa pe na nzela ya coutume tozali ko continuer kotelemisa ba ndako na biso. Bien aime, totelemisa ba ndako na biso na mabondeli. 1 Thessaloniciens 1, alleluia, 1 Thessaloniciens 5 17. Bien aime, Tobondela na kotika te. Ezali nde makomi moto elobi bongo ke tobondela na kotika te. Bien aime, olali oza connecte na Nzambe, ozotambola oza connecte na, na Nzambe. Kokata connexion na Nzambe te mikolo nyonso ya bomoi na yo. Se connecte, bien aime. Balobi te ke esika nyonso ozali ntango oza na pongi ozobondela. Bien aime, na ntango ozali na pongi, conscience na yo eza connecte na Nzambe. Yango wana omonaka motu ntango azolota bandoto ya mabe. Bo aleluya, suka suka na yango soki bitumba eye na butu, ndima olongaka. Bien aime, soki babetaka yo na butu, maladi wana okolamuka na yango na tongo. Mais soki obundaka bitumba na butu, bien aime, yo olongaka, olalaka na Nzambe, olalaka na connexion ya Nzambe mikolo nyonso na bomoi na yo. Alleluia ba mama. Hallelujah. Kangola libota na yo na kutimi, bien aime. Kata basinga, longola liloba oyo ke ndenge tobendani na kati ya famille, ke singa ya famille ebendanaka ekatakana. Kata au nom de Jesus. Po ete ndeko na yo soki aye koboma yo mwana, ndeko na yo soki akoti na libumu ya mwana na yo, ke abomaka bana ya mwana na yo, bokokabwana, bien aime. Na yango tokata basinga coutume, tobima na coutume. Bana na biso soki bakei mabala, bakoko baza na droit ya kosala lettre. comprendre te. Koko azelaka vunga na ye, soki vunga na yokaka bapesi ye vunga na ye. Tata mwasi aza na rien de voir. Mwana na yo ntango azali kokende libala, bien aimé, akende libala te anva bana na yo babala. Bondelaka mpo na bana na yo, mpo ete tata mwasi, ntango yo bandaki kochanger couche ya mwana, azalaka pembeni te. Tata mwasi aza nul, sans effet na nzela ya bana na yo. Coutume moko te tata mwasi akoki koya nango, singa moko te ya loketo. Bien aimé, ezali na mabota mosusu kino na lelo bakendaka église, mais basinga ya loketo bakata te, mais basinga ya loketo ezalaka kaka kati na bango. Azali kofungola makomi, mais singa loketo ezalaka mopanzi. Aleluya! Bamama, libota mobimba ebelaka kaka maladie moko. Sœur Micheline ayemba yango, ezali singa. Libota mobimba bokufaka kaka na maladie moko, ezali singa. Bien-aimé, eza coutume. Bien-aimé, kata coutume, bima, kata coutume, bima, bikisa bana na yo. Bien-aimé, kangola bana na yo. Bien-aimé, kolinga nanu te ke okangaka bandoki oyo ezali noko. Noko akowangana, ezala ye moto azali kosala yango, ezala tata leki moto azali kosala yango. Na ntango bino boprovoquer réunion, bien aimé, botika makambo ya baréunion. Tozali bachrétien, baréunion wana ezalaka malamu te. Na kati ya réunion, bien aimé, incompréhension ebimaka, makambo ya mabe ebimaka. Wana alobi liloba touche mutu, wana alobi liloba. Tobondela Nzambe, pelisa moto na ndako na yo, fukamisa libota na yo, zwa mwana na yo aza na problème, problème okutami nango, mema yango na se ya ekuluzu, kenda kofukama na se ya ekuluzu, belela Nzambe azali na bomoi. Aleluya! Maladie nini ebomaka bino na libota? Mama, kanisa na libota na yo, mitu bino nyonso epasukaka kaka, ezali singa. Buka maladie. Mitu epasukaka kaka mikolo nyonso, mitu epelaka kaka moto. Soki mutu epeli moto, okomi lokola bébé ya moke oyo bawuti kobota, babamba ye soki banzete nini batiaka na mutu. Bien aimé, kata singa ya libota, fukama butu mpe na moi. Ezali na milimo ebukanaka kaka na mabondeli. Lelo opelisi moto na ndako na yo, lobi opelisi moto na ndako na yo, ntango nyonso opelisi moto na ndako na yo, Satana akozala na esika te. Bango moko banganga bazali kopesa biso mayele ke ndako epelaka mwinda na butu, bakokaka kokota te. Bien aimé, alleluya! Lamuka mama, lamuka, omilengela, lamuka, obomba bana na yo. Mama azalaka fondation na kati ya ndako. Mama azalaka fondation na kati ya ndako. Mama azali na barôle ebele. Bien aimé, oza na barôle ebele okoki kojouer na kati ya libota na yo. Mwana abeli, eza mama moto ayebaka mwana abeli. Mwana azangi sapato, eza mama moto ayebaka mwana azangi sapato. Elamba mwana ekomi moke, mama ayebaka numéro ya elamba, mama ayebaka numéro ya sapato ya mwana, mama ayebaka mwana alingaka nini, mama azwaka mwana na tendresse. Bien aimé, soki otuni papa numéro ya mwana ya sapato, ayebi te. Otuni papa elamba ya mwana, ayebi te. Otuni numéro ya coupe ya mwana, papa ayebi te. Bamama, tolamuka na pongi ye, tolamuka, tolamuka na pongi. Proverbe 31 15. Tolamuka. Nalobelaki yango mokolo nalobaki ke mwasi tonga ndako na yo. Bien aimé, mokolo nalobaki mwasi tonga ndako, nalobelaki Proverbe 31 15, femme vertueuse, mwasi oyo mobali na ye asepelaka na ye. Ye wana mwasi toza na ye posa awa. Ye wana mwasi akokata singa ya coutume. Ye wana mwasi akobima na libota na ye na kati ya coutume. Ye wana mwasi akolandaka coutume te. Ye wana mwasi akotika coutume singa. Bien aimé, Bible ezali koloba na biso na Malachi 3:18, tozali na mokili oyo, bien aimé, mais toza bato ya mokili oyo te. Soki olingi ozala moto ya mokili oyo, landaka. Landa kutimi ya libota na yo. Na ntango yo olandi kutimi ya libota na yo, kokenda koyebisa bandeko bandoki ya famille na yo te ke ngai nabimi na kutimi. Bien aime, bakomona different ekozala na baoyo basanjolaka Nzambe na baoyo bandimela Nzambe te. Malachi 3:18. Bien aime, bamisusu bazali kokenda koloka na minuit, me ngai nazali kobondela. Bamisusu na 20 heures babandi preparation ya koboma na kopesa bato poison, me yo ozali kobondela. Bien aime, difera yango wana ekozala na mabota ya Nzambe. Alléluia. Mon peuple périt pour les fautes de connaissance. Alléluia. Yesu azali na bomoi. Amene bamama. Oze 4:6. Libota na Nzambe ezali kokufa na kozanga boyebi. Alléluia. Malachi 3, bien-aimé. Malachi 3:18. Tozali na kati na mokili oyo, bien-aimé, me toza na kati ya mokili te. Biso nyonso, biso tobengami bato na mokili te. Toza épargne na bakutimi. Bien-aimé, zala épargne na kutimi ya libota na yo, zala épargne na kutimi ya mboka oyo ovandi. Memi ntango osalaka libondeli, lobaka: mboka oyo ya Swisse ngai navandi, na Paris esika ngai nazali, kutimi ya mboka oyo eza ya ngai te. Au nom de Jésus, nakokɔtaka na kutimi moko te. Bien-aimé, nakokɔtaka na kutimi moko te. Kata basinga ya nyonso ya diable. Yebaka bandoki, bato ya singa oyo bazali kuna na Afriki. Soki oye na mboka mundele, bien-aimé, bokose connecter na bandoki oyo bazali awa na Poto. Bamindele mpe bandoki mpe bazali base connectaka, bien-aimé, na baoyo bautaka na Afrike. Kata singa ya libota. Telema, bondela, okata singa ya famille. Bien-aimé, kanga madusu ya ndako na yo na makila na ntalo. Bien-aimé, mikolo elekaki nateyaki na Exode 12. Halleluya. Tobandaki yango Exode 12, tobandaki yango na verset 12 ntina se, me lelo nazwi kaka Exode 12 na verset 13, esika Yesu Masiya alobaki na Moïse ke libota Israele, bokanga bandako na bino na makila na ntalo, pakola ndako na bino na makila na ntalo. Bien-aimé, po ete ntango mwana na Nzambe akoya, ntango akokuta makila na elonga, akosala bino eloko te. Akoyeba ke libota ezali libota na Nzambe, ezali libota na Israele. Bien-aimé, kamata makila oyo na ntalo, pesa yango. Aleluya. Lakisa Nzambe ke nakangi madusu ya ndako na ngai na makila na ntalo. Na ntango obondelaka, buwaka makila na douche na yo, esika mai ekotaka, esika mai ebimaka. Moyini Satana moko te akoki kosala mosala na kati ya ndako na yo. Bien-aimé, ebele balala na bilima na bakati na bandako. Ye alali kuna na chambre, elima azali kokengela ye. Eske mama ya kofukama, nani akengelaka yo? Elima to Nzambe to baange ya likolo, bato bakengelaka yo? Bato ya coutume mosusu bakoma nabatelaka libota na ngai. Bien-aimé, chef ya famille akoki kobatela yo jamais. Moto abatelaka aza Nzambe. Kata nguya ya coutume, bima na coutume au nom de Jésus. Jérémie 33, bien-aimé. Jérémie 33 azali koloba, alleluya: belela ngai, soki obeleli ngai, nakolakisa yo mabombami oyo ebombama nyonso oyo yo oyebi te. Bien-aimé, na ntango okutami na kati ya coutume, eza na motu moko te akotelema mpona ya kolakisa yo mabombami oyo ebombama, au nom de Jésus. Na yango, bien-aimé, bamama na Yesu, naye koloba na bino, tokanga madusu nyonso oyo oyo etoboka na kati ya bandako na biso, tosimba fongola ya sécurité. Halleluya. Na mokanda ya Matthieu 16 18, na ntango Jésus alobaki na Petelo: likolo ya libanga oyo ngai nakotonga ekuke na ngai, alobaki na verset 19: yo Petelo, ngai nakopesa yo bafongola ya sécurité, bafongola. ekata coutumier, bafongola oyo ekataka basinga nyonso. Bien aime, alobaki na Petelo, nyonso kokanga awa na se ekokangama mpe likolo, mais oyo kokanga likolo ekokangama mpe na se. Bien aime, tobima na coutume au nom de Jésus. Kanga ndako na yo na fungula ya bibende, na fungula ya makila na ntalo. Kanga libota na yo na fungula makila na ntalo. Ezala mwana asali deja 50 ans, ezala mwana na yo asala deja 60 ans, bien aimé, azali toujours mwana na kati ya ndako na yo. Kata basinga esika ye atambolaka. Aleluya. Bamama, linga Nzambe koleka nyonso. Pesa bomoi na yo na Nzambe, pesa bomoi ya bana na yo na Nzambe mokolo na mokolo. Bien aimé, bana na biso bazali koza mfu na makambo ya Nzambe, mais mama ozali fondation. Esengeli mama otelema likolo ya libanga na ntalo, oprésentaka bana na yo epai na Nzambe mokolo na mokolo, ke bana na ngai esika bazali, bana na ngai bakweya te, bana na ngai bazwa bomoi, bana na ngai batombwana. Tokata basinga ya coutume, bamama. Basinga ya coutume, soki tokokata yango te, biso soki mabala ekufa, lobi bana na biso bakufela badivorce te. Biso soki tokufela mibali, lobi bana na biso bakufela mibali te. Bien aimé, bakufela mpe basi te. Bien aimé, nyonso wana esengeli tobebisaka yango na makila na ntalo, nom de Jésus. Alleluya. Mema fungola ya sécurité awa. Deutéronome 5 6, Bible elobi, alleluya, na Matthieu 22 37, Bible ezali koloba na biso, alleluya, Nzambe aza na bomoi, ke nalinga Nzambe na ngai na kati na motema na ngai mobimba, na âme mpe esprit. Mama, linga Nzambe, âme mpe esprit na yo, pesa yango epai ya Nzambe. Molimo na yo ebombama epai na yo, molimo ya bana na yo ebombama epai na yo. Soki omoni libala mwana na yo ezali matata, mwana alingi abala, matata etelemi, kata singa ya libota, kota mabondeli. Bien aimé, soki okokoka kojeûner te, zala na baheures yo koprier. Halleluya. Ezali na mabota mosusu, bien aimé, mwana akoki kozwa libala, mabota ezali te. Ezali na singa mosusu, mwana bali, mabota ezali te. Ezali na singa mosusu, bana bango nyonso basi kitoko. Bien aimé, basi oyo bakangamaka na singa, soki otali mwasi, oluli moninga na yo mwasi, mais libala ezali te. Alleluya. Po ete mibali bamonaka ye te, bamonaka elongi ya kala, mais bamonaka elongi ya sika te. Bien aimé, na kati na mabondeli na biso esengeli, halleluya, tobuka misala ya masque de vieillard, tobuka misala masque de vieillard na bilongi ya bana na biso, po ete gloire na Nzambe eyeba koéclater na bana na biso, bana na biso bazwa mabalo, nom de Jésus. Alleluya. Bamama, zala mwasi ya mabondeli, obomba libota na yo. Bien-aimé, coutume ebloquaka libota mobimba, coutume epesaka kimia te, coutume epesaka elonga te, coutume ebotisaka bana te. Bien-aimé, mais coutume ekolisaka malédiction, coutume ekolisaka malédiction. Bien aimé, tobima na coutume, tokata basinga ya maboto, nom de Jésus. Tikake Nzambe azali na bomoi ya pambola biso. Nga mama Kiese, tosangana na suki awa. Nkolo azali na bomoi. Nazopasser parole epai ya mama Kise, peut-être akoki kobondela mpe kopesa biso liloba ya encouragement. Mama Kiese asilisi. Halleluya. Amen. Amen. Ntango na biso ekomi deja mosika, tobondeli, totonda maloba Nzambe apesi biso kolendisa biso ete tokata basinga lolenge Nehemi asengaki epai ya Nzambe. Nehemi abondelaki mpona ye moko te, abondelaki mpona mama na ye kaka te na tata na ye, abondelaki mpona bana na ye te to bana ya bandeko na ye to banakazi na ye, kasi abondelaki, alobi: "Limbisa masumu ya bakoko na biso nyonso." Abondelaki mpona bana ya Israele nyonso. Yango biso mpe toyeba kobondelaka mpona bato nyonso, koyeba kosupporter baoyo baza na makasi te, toyeba komemaka bango na nzela ya mabondeli, toyeba kotelemisa baoyo bakwei. na nzela mabondeli. Toyeba kolamusaka oyo balali pongi na nzela mabondeli. Alleluia. Mpo tokata basinga, tokata ba liens ya makambo oyo tozali komona kati na ba vie na biso, na ba ndako na biso, na ba famille na biso, mpe oyo tozomona na bato mosusu oyo tozali na bango pembeni mpe na mosika. Tozokomona makambo nini ezosalama na mabota mosusu. Ntango wana biso tozomona yango nde ntango tozozwa ba sujet ya Alleluia. kobondela, kokata ba chaîne wana na nkombo na Yesu Masiya de Nazareth. Merci Seigneur mpo te yo ozali malamu. Alleluia. Merci Papa. Toye kotonda yo na ntango oyo, Nzambe. Toyebi ete toyaki pamba te. Toyaki awa, Nzambe, na lisanga bamama kofukama mpona kozwa ya motuya epai na yo, Nzambe na bomoi, oyo ekoki kosimba kondima moninga na nga mpe mosusu, oyo ekoki kokolisa biso na kondima, oyo ekolongola biso na banzela mabunga, oyo ekopesa biso makasi ya kondima, oyo ekopesa biso force, oyo ekopesa biso vivacité kati na vie ya prière. Yango nde ekozwa epai na yo, Papa, na nzela yo ozali kolobela biso mokolo na mokolo. Ezali kopesa biso susu makasi koleka, ezali kolamusa biso susu na pongi, ezolongola biso na bolembu, ezokotelemisa biso mpo tozala bamama ya solo ya mabondeli, ezokotelemisa biso mpo tozala bamama ya solo ya kofukama, bamama adorateur, bamama badoraka Nzambe na solo, na kati ya motema mpe na molimo mpe na solo nyonso. Yango Papa, merci kolopesaka biso ntango nyonso makasi, yekisa biso ntango nyonso mpiko mpo tozala bamama wana molende lokola Debora. Debora azalaki mwasi ya molende, mwasi na bitumba, azali akobunda na kojuger makambo na mboka, azali azokata makambo na solo oyo bato bazosepela nango, mpe na mosala ya kosakola ya mosakoli, azali mpona kosakola liloba na yo, kosala mosala na yo ya kinganga Nzambe. Azali tika mpe osala biso lokola mwasi oyo na nyonso azalaki ya kokoka. Papa, kokisa biso po te tozala basi ya molende, basi oyo tokomema sango malamu no bisika wapi oyo yo kotinda biso, esika wapi matambe na biso ekoniata, tosakola sango malamu na yo. Esika wapi tokuti problème, tokata yango na lolenge ya bosolo, tokata likambo na lolenge ya bonzambe oyo ekopesa kimia. Esika wapi oyo tokokuta bitumba, tokunda bitumba wana mpe tolonga yango na Alleluia. nkombo na Yesu Masiya de Nazareth. Surtout na ntango oyo bitumba na biso eza ya Amen. mindoki te, Papa, eza ya bambeli te, eza ya bamachettes te. Alleluia. Bitumba tozokunda lelo oyo eza nde ya molimo. Ntango Papa, pesa biso bibundeli wana, latisa biso bibundeli wana po te tokoka kolonga bitumba oyo tozokolekela kati na mokili oyo, kati na bandako na biso, kati na bafamille, kati na bacouple, kati na bavoisin, na babalabala na biso, na baquartier, na bamboka na biso, na bisika towuta, na bafamille. Papa, bitumba etondi ya molimo. Nzambe na bomoi, latisa biso bibundeli ya makasi mpo tokoka kolonga bitumba oyo lolenge Debora alongaki, akataki motu ya Sisera. Bamwasi oyo bamemaki motu ya mokonzi wana na maboko mpo te mwasi atelemaki na bitumba. Nzambe, telemisa biso. Yesu Masiya, telemisa bamama kofukama. Alleluia. Totelema mpona kokata mitu ya basisera oyo bazotungisa na bandako na biso, oyo bazotungisa na bafamille na biso, oyo bazotungisa na bamboka na biso. Tokata mitu ya badémon oyo lolenge Samuel akataki motu ya Goliate. Biso mpe tokata bagoliate oyo bazali koya kotungisa na basanté na biso, oyo bazotungisa na bana na biso, oyo bazotungisa na bandeko na biso, oyo bazotungisa kati na bafamille, bagoliate oyo bazokobungisa bamboka na biso ekoma ya mbindo, bamboka na biso ekoma ya saleté, bamboka na biso ekoma ya nzala, bamboka na biso ekoma ya bacrise. Tika topesa biso makasi, bibundeli wana, Yesu Masiya. Alleluia. Pote tokata mitu ya bagoliate mpe bafilistin nyonso. Ekweya na kombo na Yesu Au nom Masiya de de Jésus. Nazareth. Papa, merci. Merci Nkolo. Toremercie yo Nzambe na bomoi. Yesu Masiya, toyebi ke malongo opesaka biso eyaka pamba te. Oyebi ntina olobelaka biso. Yo sondaka mitema bato. Oyebi motema mama moko na moko azali awa. Amen. Oyebi sekele ya mama moko na moko azali awa. Oyebi pasi ya mama moko na moko. Oyebi Amen. kolela mama moko na moko. Mpe oyebi pasi nini eza na libota ya mama moko na moko. Alléluia. Oyebi pasi nini eza na ndako ya mama moko na moko, papa. Gloire Yango à Dieu. yelaka biso maloba mpona kopesa biso makasi po tokweya te, po kondima na biso mpe ebunga te. Oyo olingi moko te akufa kati na masumu, me yo olingi bato nyonso babikisama. Aleluya. Nango biso Alléluia. mpe tolingi tobikisama, Nzambe. Biso na mabota na biso, na bana na biso, bakoko na biso, na Gloire à bandeko na Dieu. biso, tobikisama. Nango papa, batela biso ntango nyonso. Tolobi na yo merci Nzambe na liloba opesi biso. Tozongisi eteni ya zomi na ndeko na biso mama Makeso asili kolesa biso na ntongo na lelo. Papa, bakisila esika ewuti po te lobi azwa so ya motuya koleka po te Alléluia. apesa biso. O Nzambe na bomoi ya libwa, biso toyoki, toyoka na kolekisa na konéglige te, kasi toyoka po totia na misala, tozala solo basi ya mabondeli. Ntango tozali ya suka, diable aza rusé, azali koluka nani oyo akozwa po te akufa na ye elongo, nani oyo akozwa po akoti te na kana ye, akanga ye na bachaînes na ye. Diable aza rusé, kasi ntango biso totelemi na mabondeli, Au nom akokoka de kokanga biso Jésus. te, Alléluia. akoka kozwa biso te na bachaînes na Na ye, kombo po na te biso Yesu. toza oyo tokangami, tozingami mpe Au nom tobombami na de Jésus. makila na Yesu Masiya de Nazareth. Biso na bana na biso, na mabota na biso, nango esengeli tozala kaka bamama ya makobondela, Au bamama ya nom de kofukama, Jésus-Christ de bamama ya Nazareth. adoration, Alléluia. po te tokoka kolonga oyo moyini Satana azali koluka, po te Alléluia. tokangama na mitambo na ye te. Basali Nzambe boni bakangami na mitambo awa? Toyoki na intercession na mabondeli mama na biso Germaine azoloba, mosali ya Nzambe wana batindi ye na soyo me ndako ya pasteur na kati ya église, mwasi akitaka te. Wana eza déjà kangami déjà na chaîne ya Satana. Yesu Alléluia. Masiya, kata chaîne ekangi mwasi oyo. Yesu Masiya, nazotinda nguya moto ne bando buka. Au nom de Jésus. Alléluia. Nali kotinda moto na yo ekende kozikisa misala nyonso oyo ezokanga mwasi oyo asalela Nzambe te, azali koyokisa mobali ne pasi, akokoka kosala mosala Nzambe te. Bandimi bakoloba nini? Yawe, nazobuka, nazobuka, Yesu Masiya, bachaînes Au nyonso nom de nazokata Jésus-Christ de Nazareth. ezokanga mwasi oyo, Na nazodétruire misala kombo ya na mabe Yesu oyo ezokanga Masiya. mwasi oyo, Alléluia. nazodéclarer na kombo na Gloire à Yesu Masiya, l'Éternel. misala nyonso ya ténèbre ezokanga mwasi oyo. Alléluia. Soki eza bafutima ya mbongo bango bazali ekangi ye, papa, nazodétruire Au bafutima nom de oyo na kombo Jésus. na Yesu Masiya. Oyo etie mabanga na motema mwasi oyo, papa, nazobuka yango na kombo na Yesu Au nom de Masiya. Jésus. Nkolo, nazobelela le feu dévorant ebanda Alléluia. kodévorer Alléluia. misala nyonso oyo ya mabe eza kati na lopango Gloire wana à ya Dieu. paroisse, kati na lopango wana. Moto ebanda kozikisa misala nyonso ya ténèbre.